Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Merve na banda kuna bino to pe esika nyonso tu bozwi libaku ya kolanda KNB News ya mukolo ya mardi ya lelo. Nous devons ensemble avoir conscience que nul autre que nous-mêmes ne viendra sauver notre nation et que cela exige de chacun de nous une mobilisation tous azimuts. Peuple congolais, il est temps de nous lever, de nous serrer les coudes et d'agir pour défendre notre patrie, notre intégrité territoriale et l'intangibilité de nos frontières. La République démocratique du Congo est victime d'une nouvelle agression rwandaise et des actes criminels et terroristes du M23. Ils ont juré de compromettre l'élan de notre progrès, nous diviser et perpétuer le pillage de nos ressources naturelles. Le sang a trop coulé, deux vies sont fauchées, notre faune patrimoine mondial est détruite. La situation humanitaire est alarmante. Nous avons un devoir sacré de résistance patriotique et populaire. Pour cette cause nationale, mobilisons-nous. Au-delà de tout clivage, y compris politique, agissons contre l'ennemi de la paix, notre cible commune. Restons vigilants. Disons non à la stigmatisation et à tout acte de violence. Exprimons toute notre solidarité aux compatriotes victimes de cette agression. Mobilisons-nous, apportant un soutien total et indéfectible à nos vaillants FARDC et à nos institutions pour rétablir la paix et la sécurité. Ensemble, défendons la patrie et gagnons cette guerre insensée du M23, appuyée par l'armée rwandaise. Battez-la écolo, Bendele Koyate. Cinquantième assemblée ya plénière oyo ya SADC et Fungama Kibongo mukolo ya lobby oyo ezalaki lancé avec impact na idéologie et pas ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuna na palais du peuple. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a lancé Kibongo ba travaux ya 52e session ya assemblée plénière oyo ezali ya forum ya ba parlementaire oyo ezali ya SADC. Ezalaki bongo mukolo ya lundi 5 décembre 2022 awa na palais du peuple nde esika wapi ba travaux oyo ezalaki lancé et pas ya président en exercice ya organisation oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président ya République démocratique du Congo. Na mona ye ya circonstance Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République ya RDC ba forum oyo ezali lié ya réflexion ya formulation par excellence pour na la volonté ya peuple ya chaque pays. Na qualité na ye ya président en exercice ya organisation oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a rassuré encore ba parlementaire ya SADC soutien na ye pe accompagnement na ye na ba processus ya mutation oyo ya ba forum ya ba parlementaire ya SADC. Yoka président de la République tango azwaki maloba alobaki boye. Il est de notoriété publique que ces assises s'ouvrent, comme l'a indiqué l'honorable président de l'Assemblée nationale de la République démocratique du Congo, dans un contexte crucial marqué par l'insécurité persistante dans la partie est de notre territoire, en particulier dans le Nord Kivu, en raison de la prolifération des groupes armés et notamment du Rwanda sous couvert du groupe terroriste du M23 qui s'adonne impunément à des massacres et autres actes odieux consécutifs de crimes de guerre et de crimes contre l'humanité. Kasi lokola ezali momesano lokola toyebi mongunya ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République démocratique du Congo azangaki te ko charger lisusu Rwanda oyo azali ko continuer kaka ko soutenir
ba rebelle ya M23 kuna na est ya République démocratique du Congo pona ko continuer ko sala des autres ba terroriste oyo ya M23 bazali kaka ti lelo oyo malgré ba accord ya Luanda, malgré ba accord ya Nairobi, bazali kaka na sol congolais, bazali coopérer. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a dénoncé en OP à lobby ezali malamuté. Boye et sengeli pour na région ba tu ba vivre kana des autres ya boye et ezali malamuté. Merci mokonzi ya mboka. Babomi plus de 200 personnes awa na Kishishi na Nord Kivu na yango epesi occasion et pas ya chef de l'État président de la République otinda madame la ministre Rose Mutombo kuna na aye pona kokutana na procureur ya CPI kosolola tope kofungulisa ba enquête moko ya sir pona baka oyo esalami awa na Kishishi ya RDC. Ezali sous impulsion ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde atindi madame la ministre ya justice akende kuna na pays na aye kokutana na procureur ya CPI pona makambo tope situation oyo ezali koleka na RDC awa. Babomi ba congolais ebele kuna na Kishishe na territoire ya Rutshuru na Nord Kivu esika wapi M23 azali ko continuer coopérer chaque jour. Abomi plus de 200 Congolais na yango président de la République na gouvernement batindi madame la ministre ya justice akende kosolola na procureur ya CPI po ba enquête moko très sérieux et fongwa makuna na CPI po na ba auteur ya ba crime oyo bayebana pe bazwa charge ya makambu na bango. Biloko ya boye awa na République démocratique du Congo tolembi malgré communauté internationale ekangi monoko na misu bazali komona makambu te ezali koleka awa na République démocratique du Congo kasi ba congolais ba kovanda kimia te jusqu'à ce que communauté internationale ekotala sort ya ba congolais oyo bazali kokufa awa na est République démocratique du Congo. Et comme il okola momesano kuna na Lubumbashi des autres ezali ko continuer ko salamaka mokolo lundi 5 décembre 2022 ba jeune ya IDPS na INAFEC na bawewa babundi makasi ezali kutu batumi bale bakufa ba detail bolanda na elema oyo. Likambo oyo etali bakumbu tukutuku awa na République démocratique du Congo toyebite toloba ninye tozali awa na ville ya Lubumbashi na commune ya Kenya na sima mikolo uti koleka tolakisaki bino ndenge nini bawewa bautaki koboma prophète Jérémie kasi lundi le 5 ba jeune ya IDPS na INAFEC na bawewa bauti kosala désordre makasi na ndenge ya kosakana te ba jeune ya IDPS baakize INAFEC na ndenge bazofutisa bataxe na barre de bus illégalement kasi na sima ya désordre wana ndenge 2 personnes bakufi na ba misusu bazwi ba choc makambu ya boye ezali malamu te kasi tokoloba kaka na gouverneur ya ville ya Lubumbashi yeba ndenge nini ya ko renforcer sécurité ezala awa na ville ya Lubumbashi po makambu ya boye ezali malamu te po na désordre zana makasi na este toyoka lisusu désordre zala Lubumbashi entre ba congolais eza mabe makasi makambu ya boye. Oui. Beltesco azali koteka bakaye ya ona stilo simba pona kelasi ya bana biso eleka kitoko. Mboka pe kosunga population congolaise kaka ndenge boyebeli société oyo monene na République démocratique du Congo Beltesco toujours pembeni ya population na ko accompagner bango na nyonso lelo lisusu ayeli bino bakaye yao pona kelasi ya bana na biso classe ezali kozonga kala te awa na yango kimaka deja mbangu na ba magasin nyonso ya Beltesco oyebi ezali partout awa na Kinshasa na ba commune nyonso soko tuni magasin ya Beltesco ezali po osombela bana na yo ba fourniture scolaire ya qualité supérieure lokola ba cahier yao ba stylo simba pe ba cahier cartonné ya ba format nyonso ozana besoin ozwa ba cahier ya qualité pe ba stylo ya kitoko pona bana na yo année scolaire oyo bazala à l'aise kimambango na ba boutique ya Beltesco okozala de city
responsable mama responsable bandeko nyonso basungaka bana mpo bazonga kelasi Betosco mpo momesano amemi bino bakaye kitoko babengi bakaye yawu ya Betosco oyo ezali bakaye réussite bakaye oyo mwana so akomeli yango akoéchouve te mpo ezali bakaye ya réussite bakaye oyo couverture ezali makasi bapapier ezali pembe ligne de page ezali kitoko epuis surtout batreni ezali sur kitoko makasi oyo na magasin na biso ya Betosco eza na zone na monene kosomba bastop nyonso bolingi kokende bapoint de vente nyonso ya Betosco l'intérêt ya paye na basucursale pourquoi pas awa na Kinshasa na badistributeur bosomba bakaye kitoko oyo ezali bakaye ya oyo ya Betosco et surtout stylo na biso ezali stylo simba ezokuwa ezokoma bana balingi yango mingi mbongo ekomi ya botangi yo moto olingi kosala badon na baekole eya kosala baréservation na service na biso commercial en tout cas bakosala les livraisons à domicile tous à l'école avec les cahiers yaou de la société Betosco et stylo kobosana te balobi tangu ozali kosomba kaye yao vérifiez bien soki ezali na logo oyo ya Betosco po ba mwifi bazali ebele oyo bazali ko pirater yango donc soko sombi ya mwanza ekolia yo okoumela nango te po ekosenga obakisa mususu kasi soki osombi ya Betosco ozali mobimba ane mobimba bana bakotanga kitoko po bakaye na bango pe ba stylo na bango ezali ya qualité supérieure oyo tolobaki te tolobi Betosco vraiment mosungi ya mboka Kinshasa et l'équipe partout. Augustin Ayimba apesi ba idée ya makasi na lolenge nini ekonomi ya mboka ekoki komata a part na nzela ya cuivre cobalt to pe biloko mosusu bilanga pe to pe mabele nzamba pesa biso ezali très important pona komatisa ekonomi ya République démocratique du Congo. Naye na sango moko eloko moko esalinga esengo mingi na motema. Azali éducateur économique yenani Augustin Ayimba oyo azalaka na Suisse musala na ye ezali kopesa batu ba éducation ndenge nini batu bakoki kobima na ba situation difficile na kati ya mboka. Mbala mingi apesaka ba piste de solution ya tour oyo aye kobeta lisolo ya bilanga awa na République démocratique du Congo ndenge nini ezali ko produire à part ba minerais kasi mabele pe pona kolona ezali richesse ya munene oyo nzambe apesa na République démocratique du Congo pona population congolaise ba vivre malamu balia malamu bazala na kimia na mabumu na bango. Boyoka Augustin Ayimba ndenge azali koloba. Naye na sango moko eloko moko esalinga esengo mingi na motema. La semaine passée, week-end passé, nazalaki na mboko babengaka Saint-Louis, côté à France. Nakuta na couple moko to soyela bango il y a une année, to beteka ma solo. Au même côté à oleki aéroport oleki Nsele bakota Maluku. Ba sombi moi ba hectare moko na sui na mbokani sui mbekani côté kuna ya bandondo wana ozokota oleki Maluku. Basombi 2-3 hectares. Tout ça, bango il y a une année, mais c'est passé na kota la bango, mais étonnamment, bah la singa ba image, ndeko congolais, so ololinzala, yo moko salate, ba salika place wana, bah la kisinga ba image une année après. Oh là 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 là, ba saki ya manyoko, pondu ya ningwana, manyoko ya ningwana, ngai. Vraiment. À travers éléments au Nangolba que RDC Nzamba Pesanyoso, ma belle fertile. Et on m'a moyini. À ça, la toi, a déstabilisé le Congo. Pas dire que Congo, comment cause a développé en une année. Agriculture, pêche, élevage. En une année. Bah, image bota la ngobino moko. Bah, teki, bah, saki ya manyoko. Ya fufu. Deux fois te. Mbongo wana ba réinvestir dans susu. Car côté wana mboka na oleki Maluku mwa liboso kuna. Donc à travers les mands nanalo banini ba congolais congolaises totika kolela nzala nzamba pesa na Congo nyoso à part ba minéraux oyo ba bunisaka biso ba institution internationale na ba voisins na biso ntoyi ba côté wana Rwanda Burundi na Uganda baebi mboka wana ezana ba matière makasi mais au-delà de cela nzamba pesa fertilité ya kosakana te na la sape la diaspora nyoso ya Congo bosoma mabele ba hectare côté wana ya ba Nsele okema liboso kuna oseko kuta bandundu kona masangu kona madeso kona nguba kona manyoko kona couple oyo bavandaka na Saint-Louis
Je préfère n'attendre comme on a monté. Mettez la image batindi. Bakende na bakende même pas dans RDC, hein. Batindi kaka. Hectare d'abord basombi. Basu mutu mo sérieux. À celle bango bilanga. Na leki na bango moko. Tala basaki ya manioko. Tala pondu bo tala ngo bino moko. Vraiment, j'invite à la diaspora congolaise pour s'investir dans l'agriculture, pêche, élevage dans la RDC. Pour les développer. Augustin Aimba, teya ba Congolais, ba oyo bazali awa na RDC, na ba oyo bazali ba diaspora, ba yeba ke à part diamant, à part cuivre, à part politique, ba kokipe ko sala mbongo na lolenge mosusu ke kaka ko sala yango na politique. Ba tu ya mayele ya boye, nde ba sengeli pona République démocratique du Congo et avancer malamu, et tambola kitoko, économie ya RDC, et bandaka ko mataka mikolo nyonso pour population ba vivre malamu. Oui! Kaka ndenge tomesana kolakisa bino difficulté ya population ndenge ezalaka awa na RDC tope na Kinshasa, population ya quartier Songolo na commune ya Mongafula bazali ko vivre lokola bato bazali na village kasi bazali na capitale balobi gouverneur kutu a lokola ayeba kana yeba ngote population zali na pasi ya mai na ya courant kosakana te awa. Tozali awa na Congo centralité na mai ndombe pete kasi tozali en pleine capitale de Kinshasa na village Songolo na commune ya Mongafula population bazali ko vivre na condition ya malonga te transport ezate pasi ya mai molili courant kutu bamona yango te boyoka ndenge population balobi village openza Songolo condition na biso ezali awa penza difficile et difficile. Et là, quand liboso tozali pena na courant ezali te toza pe na mai te tozo mena mai kaka moko donc banda tongo koko kende kozwa mai pena ti de 6h à 20h nde motazo bima ba 16h alors que ne tozali bo pena courant lotidi kinde ezali te lotidi kitala ndenge tozo vivre yo moko zo tambola makolo transport ko utawa alors il faut kozwa pena moto ko banda gare Aujourd'hui, gare pendant beaucoup ma place aux alliés à 5 000, 7 000 francs congolais. En tout cas, ceux qui bakonzi bazomo na makambo batale la biso. Tokotambola ba mama bango bazota banda kendaki kosomba poisson. Ata chambre froide moko ezali à wata. Et loko moko ezali te. Siko ifa matati abeta makoro akomati matali kibala kina koluka. Akena koluka poisson kozonga akolesa bibwele yango ndenge akolesa pe population ndenge en tout cas yo moko moni yango soko tali penda partout passer par là tane bato bazotambola tala kuna rai soki elekiawa soki irate ko uta wapi gare e ko sutu ka iraye bato banotambola makolo bato mosusu bazouta Mbazalemba bato mosusu bazouta Ndili bato mosusu Kasangolunda ndeka kanzelaka yango okoza te ko magare okoma tika sangulu soki osala kana kasangulu okotambola ndenge ifo tambola makolo bakonzi o penza ya solo penza na gouvernement na biso oyo penza ya président de la République asalisa biso toza na village Sangolo na rea ya Luzizila esika 13 tozwaka 3 mais toza na pasi mingi po 3 soki esalite moya tokoma ville ezate kotoyo tala ndenge toza likolo ya mandalala pasi na pasi po na transport nano ezonyokwama sikoyo yango tozoluka papa bosunga biso toyeba ndenge nini toko vivre te masango emati nyonso emati biso tokosala ndenge nini verre ya masango 500 francs le isabana 5 ekomi problème kadikola mandalala ata tola pamba po atozwe ekomi problème pasi na pasi wenje ezate banda tolambaki ata client azate po nzele ezate ya komela hôpitali ba école ba fele ezate tozomona pasi mingi tozobokola ba fele na pasi na bakonzi ba kosunga biso na ba hôpitali na ba classe bino bozalaka kaka soki tokomi pembeni ya baélection nde boye na bapolo na ba 5000 francs kasi bobosanaka ete okoki kosomba voix kasi conscience ya mutu basombaka yango te tala biloko okoki kosomba conscience ya mutu yango oyo oui
que ezali normal basi oyo bavandaka lupangu moko babandaka kosalanaka bechange ya basani ya biloko kolia oyo alambi ndunda oyo alambi matembele basalani bechange soki baza support ekosukela bango ndenge nini badetail polanda na elema oyo kaini be ya proposer le bino. Tambola na mokili omona makambu tambola na Kinshasa makolongulu okota mayandi likambu oyo etali basi ya mabala oyo basalaka bechange ya basani ya biloko okomona ye na ndaku na ye alambi ndunda voisin na ye alambi soso il faut basala kaka bechange ya biloko ezalaka nini toyebi te makambu ya bo ezali malamu to mabe boyoka population ndenge ba réagir ezali tantôt et plutôt. Cause la malamu, tout comme peut cause la mabe. Et koki kobikisa tout comme peut kobebisa yo. Moi si pe ya mabe na no moi si akoki kozwa mbongo ya mutu mususu ya mobali mususu. Alambi na ye yo za musala mais apesa ngo passe pa ya ndekone voisin aye la yo biloko na ndaku lego tuno bino voisin na biso mutapesi biloko wana yo lie mais ya malamu nango kozala non oza pe na eloko te na ndaku lokwa bozala na relation ya bien na voisin na yo alambi atali bana le mutu baza na eloko te alongoli pe ndambo apesi pe famille na yo koswa na wana mabe nango eza makasi soki mingi apesaka majorité mutu apesaka minorité muta majorité nde muta okoloba ne bongo mais soki bolingo ezali akotika koloba te so pe bapesanaka na baéquilibre ye alambi yo mpo olambi ye atieli yo madesu ye alambaki pondu atindeli yo pondu presque chaque jour eza bien pour la famille. Papa nanga eza bien te po to futela to koma bien to koma déjà famille mais na o ezala ki ya kozwa sanya biloko e uti koto eye to boy te ezala non mais eleka te mais ezala ra bien te tout ça bando tangelo kutu na lesa kaye bango lobi kuna pesa bango biloko baliaki ngam na lesa bango na akoloba nyonso basani nyonso apesa so ezaki 10 akoloba 10 mususu so kepte ko batisa na pesa na batu basala bongo batiki eza bien te eza mabe po na kobatela bana pe po na kobatela libota na moya lelo nde tokoma mutu na mutokoma ozana esika foto boy kanda te mama papa kozala kana bana ko garder bango kozala bien oya basani wana foto tika ngo eza mabe eza vraiment dignité que basi bazo foutre la place mo basangana ka bakabola biloko leza dignité parce que bango bazakata lelo baza bien lelo bakobeba na kaka to bakobeba na otangele makambo na muzumu ngapona nga vraiment na mona ngo eza dignité faut foutre les amba bet soto kutani nzambe ne mutalinga bato bakuta na place moko mais mutamta suka na kwena ye la vie qui l'autre ça kopisa na ka mbote bonjour mais ko sangana ko kabola biloko olia eza vraiment mabe eza vraiment mabe batika bao basalela ngo batika eza ko kitisa pe mobali na yo eza vraiment dignité ndekoranga toyebi ke esunga kanango tangu mususu olambi te biloko ya voisin pe ekoki kosunga yo na bana me keba na bisenga keba okoya koleka libumu pe yebaka poison ezali Kinshasa eleki partout oui. Artiste Fally Ipupa bazali kozela ye awa na parquet ya Gombe pona procès ya makambo oyo elekaka mokolo ya le 29 jours ya concert na ye na ndenge population bakufaki pe badega ya lolenge na lolenge esalemaki badetail bolanda na commentaire oyo. Artiste musicien Fally Ipupa ya République démocratique du Congo oyo abetaki concert mokolo ya le 29 concert esalaki mama na badega oyo ekontaki nombre ya 11 morts pe bablessé na baka ebele elekaki kuna na communiqué moko selon basource bazali kozela ye mokolo ya le 8 awa na parquet général près de la cour awa na Gombe aya kosamba tope aya kopesa ba explication sur ba dégâts oyo esalamaki kuna na stade des martyrs kasi motuna ezali Fally Ipupa azali na ba tournée mulai oyo azali kosala c'est un long calendrier na ye akokata tope akotinda mutu akende ko représenter awa na parquet na Kinshasa na Gombe dossier oyo
ebandaka uta kala batu ebele bakanisaki esili kasi lelo oyo l'État congolais balamusi lisusu dossier yango pona artiste et musicien oyo Fally Ipupa apesa ba explication na badega oyo esalamaki na Stade des Martyrs po ba famille ebele et perdre bana et perdre bandeko ba misusu ba perdre biloko kino lelo oyo kutu ba misusu ba mona na kate. Artiste Fally Ipupa, il faut appeler sa explication na date ya le 8 décembre awa na République démocratique du Congo na parquet ya Kinshasa. Oui! TikTok ya lelo to proposer les bino oyo ezali ko sekisa makasi pe ezali ko pesa conseil bolanda yango avec attention pe tirer les sons na TikTok ya lelo. Mobali banvuka ka ete. Mobali bagangela kete. Yo comme ça mobali wa mwana yo. Hein? Mobali ba dicta ka ete. Moi si il faut ça maniable, faut pas mobali des fois l'action nzela. Yo comment gagner mobali mona ke mwana bino? Oyo ka ki kaza leka noko na bino bien mwana suka batata ya bino. Te. Mobali a chef. Asala te. Bozalaki ebele ya kolanda ka Mbe News ya mokolo na lelo oyo ngai nazalaki na sengo ya ko présenter bino yango na mardi 6 décembre 2022. Estengo ezali ete poto koti décembre kala mingi te bonne année ezali koya ukwei batiki yo. Lobby Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki no